na nzela ya Bibilia. Molongo ya malongi ezwami na Bibilia. Ebongisami na Dr. Venan McGee ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimisami na Transworld Radio pe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi tope boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na nkolo mbote. Na emission eutaki koleka, tomonaki mokapo atukumbale na motoba. Molongo alibwa kino mokapo atukumbale na sambo, molongo misato, na buku ya misala ya bantoma. Na mokapo atukumi bale na motoba, na molongo alibwa kino tukumi bale na misato. Tomonoki batalisaki biso ete apostolo Polo azalaki na makoki ya koteya sango elamu ya Yesu Kristo otango nyonso. Ezalaki ye koloba liboso ya mokonzi. Alobi ete pene na midi namoni mwinda mouti o likolo mozalaki kongenge makasi leka mwese. Mwinda moye mozingi ngai na baye bazalaki na ngai nzela yoko. Biso banso tokwoi o mabele pe nayoki lolaka lolobi na ngai olokota la bagrek. Saule, tina nini ozali konyokolo ngai? Kasi longwa o mabele pe teleme. Nabimeli yo po ete nakomisa yo mosaleli pe nzeneneke wa ngai. Uto mokolo mona mokonzi Agripa, naboyi etinda ya limoni liya likolo te. Kasi nakendeki koteya liboso bato ba Damasko, o Yerusaleme pe o ekolo mobimba ya Yudea, na sima bapagano te basengeli kobongolo mitema pe kozongela Nzambe. Na molongo ya tukumi bale na mine, kino tukumi sato na mibale, atalisaki biso ete Polo azalaki ko samba bongo. Festo alobi na mongongo makasi, obeli liboma, mayele mayo ma mikanda matambwisi yo moto. Polo azongisi nazali koloba maloba mabosolo. Mokonzi Agripa ayebi mambi maye, yango wana nakoki koloba na ye polele. Kasi Agripa alobi na Polo, tikali moke okomisa ngai mokristo na maloba mayo. Polo azongisi, etikala moke to te, nabondeli Nzambe bobele po ya yo te, kasi pe po ya baye banso bazali koyoka ngai lelo. Bakoma lokola ngai kasi na minyololo miye o maboko te. Sikawa mokonzi atelemi na moyangeli na Berenice na basusu bafandaki elongo na bango, babimi pe balobani, moto oyo azali na likambo lioko te likoki na etumbu ya liwato ya minyololo. Na mokapo ya tukumbale na sambo, na molongo ya yambo kino ya misato, tomonoki Polo atako azalaki na minyololo o maboko, kasi azalaki pe na makasi pe nguya ya kopanza sango elamu ya Yesu Kristo. Awa bakani te bakende o Italia na masuwa, bapesi Polo na bato basusu baboloko o maboko ma Yulio. Akweli o masuwa mauti o Adrimatio pe malingi koseme o mabongo ma Azia pe bakei. Mokolo masima basemi o Sidoni. Tala na bokuse maye tomonoki na emission eye eutaki koleka. Tolanda sikawa maye mabongisami po na tina mokolo mwa lelo. Misala bantoma mokapa tukumbale na sambo. Molongo misato kino, molongo tukumi nena moko. Mokapa tukumbale na sambo. Molongo misato. Moni Petero na Yohane bayingela o tempelo. Asengi bango makabo. Misala bantoma mokapa misato molongo misato. Molongo mino kino mwambe. Nazokoba na butangi. Elongo biso kuna tolandi libongo lia esanga sipo. Zambi mopepe molingaki kozongisa biso sima. Tokati simbu ya Silisia pe ya Pamfilia, tosemi omira omokili mwa Lisia. Kuna komanda amoni maswa ma Alessandria mazalaki kokende o Italia, abutisi biso o masuwa ma ye.
mikolo mwa mingi masuwa matambolise malembe pe bobele na mpasi tokomi pene na Knido. Lokola mopepe mopekisi biso kokende liboso, toleki Salmone osudi ya esanga Kreta. Misala bantoma mokapa tukumi bale na sambo molongo ya mine kino mwambe. Sima kolongwa Sidonia, balandaki nzela ya Siri Zambi, baleki o Azia pe bakendeki kobombama o esanga ya Nordi Westi. Nde bongo babaluki o Sipo na Nordi pe ba semi o Mira kuna bamonaki masuwa oyo eutaki o Ezipito pe ezalaki komema mbuma ya mapa o Italia. Luka atalisi ndenge masuwa etambolaki na mpasi po ya mopepe. Na yango masuwa matambolaki malembe mikolo mwa mingi pe na mpasi kino bakoma o Knido na ngambo ya sudi wese ya Turki. Na ndenge mopepe elekaki bakoleka nzela ya sudi wesi kino o esanga ya Kreta. Molongo alibwa kino 12. Nazokoba na botangi. Tolekisi mikolo mingi, kutu mokolo mwa bolali nzala mosili moleki, botambwisi masuwa bokomi na likama. Polo akebisi bango na maloba maye. Batata, namoni te kokoba mobembo moye eko zanga likama te. Biloko pe masuwa bikoki kobeba, ata biso tokoki kokufa. Nzokande, komanda, andimi maloba ma kapitena pe mankolo wa masuwa. Aboyi koyoka maloba ma Polo. Esika ena olibongo ebongi te po toumela wana oeleko ya mpio. Bato mingi bakani kolongwa wana pe koomeka kokoma ofenikisi. Engumba olibongo lia Kreta eye etalani na mbu epai ya sudi westi pe epai ya nordi westi. Soko ekoki bafanda kuna oeleko ya mpio makasi. Misala bantoma mokapa tukumbane na sambo, molongo alibwa kino 12. Oeleko ya mpio, botambwisi masuwa ezalaki na likama likolo ya mopepete kasi ya londende na molili. Polo akebisi bango na maloba maye kasi bango bandimaki maloba maye te. Komanda andimi maloba makapitena pe mankolo wa masuwa. Aboyi koyoka maloba ma apostolo. Kasi na makambo makoya ekolakisa ete Polo alobaki solo. Bato mingi bakanaki kolongwa wana pe kokoma ofinikisi. Molongo ya 13 kino 19. Nazokoba na botangi. Awa mwa mopepe mobandiko pepe uto sudi. Bakanisi te bakoki kosala lokola bakanaki. Babendi longo pe babandi kotambola penepene na libongo ya Kreta. Kasi mosika te mopepe mwa makasi ekumbaki eye bakobengaka erakwilo mabandi kopepe makasi uto esanga. Bakoki kosimba yenda lisusu te po mopepe mobendi masuwa. Bongo tokomi kotiola. Ekomi biso osudi esanga eke kombo te koda eye ebateli biso na mopepe. Tokoki kokanga ebei bobele na mpasi. Misala bantoma mokapa tukumbale na sambo molongo ya 13 kino 19. Bango bakanisaki te bakoki kosala lokola bakanaki. Bakotambola omai na mbala lioko mopepe eutaki o nordi esti oyo ekopekisa bango kokoma ofenikisi pe bakokoma o esanga wa Claudia ezwami na bakilometele tuku minei osipo oyo lelo babengi Gozo. Polo azalaki moto na kimia pe moto na kondima. Na yango ayebaki ata maye makomelaki bango makoleka. Na boye otango mokonzi abimelaki apostolo tango azalaki oboloko o Yerusaleme alobaki na ye boye. Lendisa motema lokola ozalaki nzeneneke wa ngai o Yerusaleme osengeli kosala se bongo o Roma.
Misala bantoma mokapa tuku mibale na misato molongo ya zomi na moko. Molongo ya zomi na sambo. Nazokoba na butangi. Batomboli yango o masuwa. Na sima batandi mikulu minene po ya kolendisa masuwa. Awa babangi te masuwa makende kosuka olibongo lia sirta. Bakitisi longo loye loko tetwaka omai pe tozalaki kotiola se bongo. Misala bantoma mokapa tuku mibale na sambo. Molongo ya zomi na sambo. Nanu batandaki mikulu minene po ya kolendisa masuwa. Bato ba masuwa bangaki te masuwa makende kosuka olibongo lia sirta oyo ezwami olibi. Bakokitisa longo lokotetwa omai, bakobwaka libanga linene epai ya sima po ete masuwa matiola mingi te. Molongo ya zomi na mwambe kino tuku mibale na motoba. Nazokoba na botangi. Mokolo mwa sima, mopepe moningisi masuwa pe bato babandi kobwaka omai biloko bizalaki o masuwa. Pe sima ya mikolo mibale, basali bango moko babwaki biloko bikotambwisaka masuwa. Mikolo mwa mingi tozalaki komono mwese te, minzoto pe te. Ekumbaki elembi ata moke te. Bongo tozalaki lisusu na elikia ya kobika te. Mikolo mingi bato baliaki lisusu te. Polo atelemi okati ya bango alobi, batata, soko boyokaki ngai tango nalobaki te, tolongwa okreta te, mbele tomoni likama liete, pembele biloko bibebi te. Ata sikawa nasengi bino te, tolendisa mitema, zambi okati ya bino, moto moko akokufa te, bobele masuwa makobeba. Lelo na butu, anjelu wa nzambe wa ngai oyo na kosalelaka, abimeli ngai pe alobi na ngai, obanga te, Polo, osengeli kokoma oboso bwa Kaizao. Po ya yo, Nzambe akobatela pe bato banso bazali elongo na yo omasuwa. Bongo batata, bolendisa mitema. Nati motema na Nzambe, maso makosalema se lokola bayebisaki ngai. Kasi tosengeli koseme oesanga yoko. Misala bantoma mokapwa tuku mibale na sambo. Molongo ya zomi na mwambe kino tuku mibale na motoba. Ekumbaki elembi moke te. Mikolo mwa mingi bazalaki komona moi te, minzoto te, pe bayebaki te epai wapi bazalaki. Makambo mazalaki mabe. Biloko bibebaki pe babangaki liwa. Polo alobi na bakolo ba masuwa po na nini baboyaki kolandama ye, alobelaki bango. Alobaki na bango bongo po ete mbala ya sima bayoka ye. Sima apostolo akoyebisa bango ete anjelu abimelaki ye pe apesaki ye elaka oyo ya mokonzi, Nzambe ete aakende o Roma po ya kosangela Yesu Kristo o miso ya mokonzi wa mboka. Naboye apostolo akolendisa mitema mabato banso ete bazala na kondima. Molongo ya tuku mibale na sambo kino tuku misato na mibale. Nazokoba na botangi. Sima ya mikolo zomi na minei, tozalaki se kotiola ombu adriaka. Pene na kati ya butu, basali bamasuwa, bakanisi te bakomi pene na mokili. Na singa ya mpondo, bameki bozindo bwa mai. Bamoni te, bozalaki bwa maboko tuku ibale. Mwa moke na sima, babwaki mpondo lisusu pe, bamoni te, bozindo bozalaki bwa maboko zomi na matano. Babangi te masuwa maakende kotutana na mabanga, yango wana babwaki longo inei omai epai ya mpaka ya sima pe, bati mitema te ntongo etana noki. Kasi basali bamasuwa baluki kokima, bakitisi ebei omai pe basali lokola bakei kokangisa longo o mbaka ya liboso. Bongo Polo alobi na komanda pe na basoda, soko basali batikali o masuwa te, bokoki kobika te. Otango ena basoda bakati mikulu miye, mikangaki ebei pe batiki yango ekweya o mai.
misala bantoma mokapwa tuku mibale na sambo molongo ya tuku mibale na sambo kino tuku misato na mibale. Polo na kati ya masuwa akomaki kolendisa bango po ete elikya esilaki baye bazalaki na ye elongo. Na kobanga eye bazalaki na yango pe lolenge mopepe ezalaki makasi, babandaki kokanisa eloko mosusu te bobele kozinda. Pe bakomaki kobanga te masuwa na bango etutana na mabanga. Esengaki ete babwaka balongo pe kobondela te moi mobima noki. Misusu balingaki bamibwaka na mai kasi lolenge Polo azalaki wana ayebaki na kopekisa bango pe ayebaki na kotalisa komanda pe basoda ete bakobika te soki basali bamasuwa babimi na masuwa. Molongo ya tuku misato na misato kino tuku misato na motoba. Nazokoba na botangi. Ezalaki bango kozila te ntongo etana. Polo abondeli bato banso te balia. Alobi, mikolo zomi na minei, bozali se kozila pe kolala nzala. Bolei lisusu eloko te. Yango wana, nabondeli bino te bolia. Soko bolei te, bokobika te. Ata moto moko okati ya bino akozwa likama te. Elobi ye bongo, Polo akamati mapa, atondi Nzambe omiso mabato banso, abuki mango pe abandi kolia. Bongo bato basusu bakomi lisusu na mpiko pe babandi kolia lokola. Misala bantoma mokapwa tuku mibale na sambo, molongo tuku misato na misato kino tuku misato na motoba. Na kati ya kozela te tongo etana, bato banso baye bazalaki na kati, ata moko azalaki na posa ya kolia te. Yango wana Polo asengaki na bango balia po ete basalaki poso mibale bazali kolia te, kaka se kolala nzala. Nyonso wana azalaki na pasi na motema komona ete lolenge bazalaki kolia te bakoki kokufa. Sima ya koloba bongo, ye moko akamati lipa atondi Nzambe pe abandi kolia. Pe na sima basusu bayebaki na kolanda ye. Na makambo mingi ya nungu esengaka ete moto moko atelema po ete basusu pe bazwa bokasi pe balanda ye. Nde lolenge Polo ayebaki na kosala. Molongo ya tuku misato na sambo kino tuku mine. Nazokoba na botangi. Biso banso o masuwa, tozalaki bato nkama ibale na tuku sambo na motoba. Awa batondi babwaki mbuma ya mapa o mai po ya kokutola bozito bwa masuwa. Etani tongo basali ba masuwa bayebi te soko mokili nini bazalaki komono. Bamoni bobele mwa libongo lizali na zelo esika po ikwe ya mai malali nie. Bongo bameki kokende kosenge kuna. Bakati mikulu mia longo ombu, balembisi pe mikulu mia yenda. Nasima ba tomboli kapo pote mopepe mokoka kutinda masuwa o libongo. Misala bantoma mokapa tuku mibale na sambo. Molongo tuku misato na sambo kino tuku minei. Lolenge bato bazalaki ebele na masuwa. Esengaki ete babwaka ble nyonso oyo ezalaki kosala ete masuwa ezala kilo. Se lolenge balobaka, soki bo zwani na mikakatano ya liwa, esengaka ete moto oyo azwami na likama soki azali na eloko eye, ekoki kosala ete emema ye na kufa, esengeli alongola yango pe kobwaka yango po ete akoma pepele. Tango basalaki bongo, na mbala moko bakomaki pepele, pe sima ya kokata basinga nyonso ya balongo, pe sima ya kokata basinga nyonso ya longo, pe bafungoli eye ya yenda, bamatisi kapo po ete mopepe momema bango na mokili. Molongo ya tukumine na moko kino tukumine na mine. Nakobi kotanga. Kasi eteni ya liboso ya masuwa eyei kokangama na zelo oyo ezalaki na kati ya mai. Bongo
bambonge eyei kobuka eteni ya nsima. Tango basoda bamoni te masuwa ebandi kobeba, bazwi mokano ya koboma bato ya boloko, po moto moko te na kati na bango akata mai mpe akima. Kasi komanda alingaki kobikisa Polo, bongo apekisi bango. Atindi oyo bayebaki mai bakweya na ebale liboso, kasi bamosusu basalela mabaya to biteni ya masuwa. Na ndenge wana bato nyonso bakomaki na mokili mpe babikaki. Misala ya bantoma mokapo ya 27 molongwa 11 kino 14. Na bomoni lolenge masuwa makomaki kokende kobeba, basoda bazwaki likanisi ya koboma bakangami nyonso na bobangi te basusu bakima. Kasi lokola mokonzi to mpe komanda wa bango, posa na ye ezalaki ya kobikisa Polo, apekisaki bango mpe asengi te bayebi mai bamibwaka mpe bayebi te basimba biteni ya masuwa po ete babika. Se bongo bato banso bayebaki na kobika. Kasi masuwa makei kotuta zelo mpe makangemi. Mbaka ya liboso ezindi mpe etikali nie, mbaka ya nsima ebukani po ya mbonge makasi. Touti kolanda mokapo ya 27 molongo ya misato kino 11. Mokapo ya 27 molongo ya misato kino 12, tomoni lolenge ete batalisaki biso bolongwi ya Polo epai bazalaki mpe kokende olibongoli ya esanga Sipro, epai wapi mopepe molingaki kozongisa bango nsima. Tokatisi mbu ya Silisia pe ya Pamfilia, tosemi omira omokili mwa Lisia. Kuna komanda amoni masuwa ma Alexandria mazalaki kokende o Italia, abutisi biso o masuwa maye. Tolekisi mikolo mingi, kutu mokolo mwa bolali nzala mosili moleki. Botambwisi masuwa bokomi na likama. Polo akebisi bango na maloba maye, batata namoni te kokoba mobembo moye, moko zanga likama te. Biloko pe masuwa bikoki kobeba ata biso tokoki kokufa. Komanda andimeli bobele motambwisi masuwa. Na molongo ya 13 kino 29, tomoni batalisi biso ete awa mwa mopepe mobandi kopepe utosudi, bakanisi te bakoki kosala lokola bamesene. Babendi longo pe babandi kotambola penepene na libongo lia Kreta. Kasi musika te mopepe mwa ekumbaki eye bakobengaka Erakwilo, mabandi kopepe makasi uto esanga. Batomboli yango o masuwa, na nsima batandi mikulu minene po ya kolendisa masuwa. Awa babangi te masuwa makende kosuka olibongo lia Sirta, bakitisi longolo ye lokotetwaka omai. Mokolo mwa nsima mopepe moningisi masuwa, pe bato babandi kobwaka omai biloko biye bizalaki o masuwa. Pe nsima ya mikolo mibale, basali bango moko babwaki biloko biye bikotambwisaka masuwa. Mikolo mwa mingi tozalaki komono mwese te, minzoto pe te. Ekumbaki elembi ata moke te, bongo tozalaki lisusu na elikya ya kobika te. Polo atelemi okati ya bango alobi, batata, soko boyokaki ngai tango nalobaki te tolongwa o Kreta te, mbele tomoni likama liete pe mbele biloko bibebi te. Ata sikawa nasengi bino te bolendisa mitema nzambi, okati ya bino moto moko akokufa te. Bobele masuwa makobeba. Na molongo ya 27 kino 14, tomoni batalisi biso ete nsima ya mikolo 14 bazalaki se kotiola ombu Adriatika. Pene na kati ya butu basali bamasuwa bakanisi te bakomi pene na mokili. Na singa ya mpondo bameki bozindo bwa mai, bamoni te bozalaki bwa maboko 200.
mwa moke na nsima babwaki pondo lisusu mpe bamoni te bozindo bozalaki bwa maboko 15. Babangi te masuwa makende kotutana na mabanga, yango wana babwaki longo 4 omai epai ya mbaka ya nsima mpe bati mitema te ntongo etana noki. Ezalaki bango kozela te ntongo etana, Polo abondeli bato banso balia. Bolei lisusu eloko te, yango wana nabondeli bino bolia. Soko bolei te bokobika te. Ata moto moko okati ya bino akozwa likama te. Elobi ye bongo. Kamati ye moko lipa, atondi Nzambe na nsima alei, pe basusu balandi ye. Bato banso omasuwa bazalaki bato 250. Awa batondi babwaki mbuma ya mapa omai po ya kokutola bozindo bwa masuwa. Etani tongo basali bamasuwa bayebi te soko mokili nini bazalaki komono. Bamoni bobele mwa libongo ezali na zelo. Bakati mikulu mia longo o mbu. Balembisi pe mikulu mia yenda. Kasi masuwa makei kotuta zelo pe makangemi. Mbaka ya liboso ezindi pe etikali nie. Mbaka ya sima ebukani po ya mbonge makasi. Na bomoni lolenge masuwa makomaki kokende kobeba. Basoda bazwaki likanisi ya kobuma bakangami nyonso na bobangi te basusu bakima. Kasi lokola komanda wa bango posa pe likanisi na ye ezalaki te atika Polo, ayebi na kopekisa bango basala yango te. Tala na bokuse maye touti kolanda mokolo na lelo. Na mokapo ya 27 molongo ya misato kino molongo ya 11 na buku ya misala ya bantoma. Tika ete Nzambe ayeba na kopambola bayebanso bazwili baku ya kolanda biso, boboto na nkolo kimia pe esengo na Nzambe eumela umabota mamabino na kombo na Yesu Kristo. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia. Moko ya malakisi ya Dr. Venan McGee, ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimiseli ya Transworld Radio. Pona koluka koyeba komela biso na esika oyo. Uvira, RDC, quartier Rombe, Zela Tope Avenue Mwenga, numéro 100 na misa Tope 13, okoki pe kozwa biso na nzela ya singa tope telefone, plus tukomi bale na mine, tukomi sato na libwa, tuko libwa na mbisatu, zomi na motoba, tuku mitano na moko, tuku sambo na misato. Komela biso pe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.